tolinga d'abord toi yeba etake mwana mwasi kitoko lokola yo ndeko nope ya mwasi bauti ko bomana en etake congolaise tango zwa ki information wana d'abord oyamba ki ngonde ngene ah papa esalenga pasi makasi penza komola ndeko langa mwasi bakata ebonga en tout cas esalenga biso pasi makasi en tout cas mobile na wana vraiment makambo sali to sepel na ngote pasi bana mote matenza boy komola ndeko na biso mwasi bongo pe bakati bongo lokwa nyama en tout cas esepeli si biso te. En tout cas, moi message à quoi exacte mais Mingana, famille na et maman na et bandeko, pas mes condoléances kaka. Donc bisonnons surtout, tout le cas où la passe yana na bango. Yeah, yeah. Tous en a sangoué ma wa moko ya biso congolaise a outi ko kufa na na end tant yo yamba ki information na d'abord ta ke mona mboka o yamba ki information na o jija ki ngonde ngene oh ta ke ngana za mona mboka congolais tout d'abord na o ta ki er ba bomba ki ndeko na biso kuna na end e sala ki biso pasi mingi ndenge ba chino wana tozo yamba bango ko toyo malamu problème na bango te me bango ba zoka ta ta biso kuna na mboka. Kana sangwa mawa ya mwana mwasi Saint Savachel message nino koza na ngotango yambi information ya ndeko wana bauti okata mikemike yoka kya mo de fils c'est même passé sera yimo y passe comme on a de mwasi de na lali e pemega ba bondon et ça li biso passe surtout na RD ça en tout cas nous avons mal à mawa vraiment même quelque chose qui dit kambo za li ba arrange mais comme on a de mwasi de na lali lo ça biso passe. Je suis dans la famille, mes condoléances. Je suis dans la famille, je suis dans la famille, je suis dans la famille, je suis dans la Kimbuta là, gouverneur, à Téléma. Vous avez vu la mère de ce papa. Téléma, connard. Il soit bon, on l'a fait aussi. Il n'a pas été. Ça m'a dit pour moi. Il m'a connu. Là, il y a un peu de temps. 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 Tunga to ye bakaka tozozo kaba information par rapport ya ndeko ya biso center oyo ba uti kokata mike mike yo tango yo ka sangwana oyamba kya ngonde ngene wana benda uta sabotage donc el tambo bo mo de kuna boda mana na oka ti salam sa beti ke tuana to go za pina buti pa na aya awa so ti peye pe pe ba si na na ni ka ya sala tuwa ko do na mo ni tende na bolo ko ana decision na pe sa va e pa. Bonjour. Bonjour papa. Koyoka mwasi kitoko lokola ka yo ndengo telemi awa bauti ko boma bien na ende ta ke yo tango yoka ki information wana message nini okoki ko adresser par rapport ya liwa ya ndebono ya mwasi. Komona ndebono mwasi lokola nga ko kata na ende c'est ka pas ya pas komona mbinga mwasi bongo famina bongo ba tete ka boel pour le maman ka eta bodingo mais eta na ka pas. Bongo message ne faut pas la famille na bangota ya condoléance. La mingi olubete na famille wana ba ni pas son so na pas na pesi na kan ne condoléance. Tono pas si boso, na le pas si ton toki ke fimo ko ya congolaise ba kati na en to yo mona pe na ba photo, ça li biso pas, ça li pas na kasi. Alors conseil na pas na baninga na nga basi, ke ton vie amboka ba payete. Omoni mupoya mombo abimike non na posa ko bala yo o lengi li bala o bien denge nini nde okwe ko mitika talelo o ekomili bon na pesika famia na ba condoléances nzama sunga bango aye ba ko consoler bango mitema na bango na ebike bana passe mo na bango bataki moteme pa na e parce que mtanda simba di bota mine en pala baleki makambo beleka ya famia na o ekomeli bango na me condoléances. Bakati mikem keta ke congolais tango yo ka ke information wana o yamba ke ngonde ngene ni information la la vraiment pe sali biso pas mi kana de kuvre ngonde na biso ka ka biso na banjo no na yo lo de sali biso pas mi et na mi tu na ke pourquoi biso ba congolais to zali respecter te na ba boka ba ta toujours comme ma biso partout partout les années na zo e bati na ka ba mote. Bango pe bazali awa bazo sécuriser bango sans problème. Et pas na biso
Moi, message est que lancé dans le gouvernement par rapport à l'Ivoire et à l'Ivoire. Bon, chaque pays a besoin de coopération, l'ambassade de Michel Zali. Parfois, ils ont profité de la faiblesse de l'ambassade de Michel et ils ont représenté Michel dans le pays. Puisque le pays est pas donc l'ambassade de Michel est tellement rapport à peuple et de Michel est un peu plus de Michel. Se répéter Mingi na Inde. Est-ce que c'est normal? C'est normal, c'est un gouvernement, ça là, non? Mais quand tu as un bateau, tu es capable de défendre le peuple, mais si tu as un surtout.